Uta mokili ekelama, esalima mibu ebele, oyo lelo eyebani te, esali bambula ebele, oyo moto moko ayebi te. Mbote, mbote, mbote mingi na kati ya mabota na biso, mbote na bino bandeko balandi ya Vom Television, etando ya bonsomi ya bwania mpe ya bolamusi bayindo na pongi na nzela ya Vom Television ekanisa lisusu kokumbela bino emission monene, emission ye mokolo mwa lelo oyo ekoyaka lisusu kati ya mabota na bino na ntina ya kolimbolela bino manaka na kati ya calendrier africain. Ezali moko ezaleli ya bakoko na biso basalelaki na ntina koyeba kotanga mikolo, bopemi, bileko, basanza mpe bongo bambula kolela bongo lolenge ya kozala na ebandeli, pamba te lelo iye tobungisa manaka na biso, tokotisa manaka ya bapaya na kati ya mitu na biso. Kasi na nzela ya Vom Television eye lisusu mpona koluka kozongisa manaka ya baindo na esika na yango. Nde tala ntina iye tokoyaka lisusu ntango nyonso liboso ya baetando na bino na ntina ya kolimbolelaka bino manaka na biso na kati ya calendrier africain. Ntango bokomonaka biso liboso ya bitando na bino, tobenganaka bipai bipai bandeko bazali mpo na kosimba babuku na bikomeli, kolandela lolenge kani toali kolimbola bongo manaka oyo kosunga bino mpo lisusu mpenza komaîtriser calendrier africain. Tosimba mpe toyeba ete mokolo mwa lelo kati na manaka na biso tozali bongo mokolo mwa nsona ya 27 na bosukisaka bongo sanza na biso ye ya mitano kati na eleko ya mibale, eleko ya kianzu, mobu 134. Kolanda bongo manaka na biso bayindo oyo ebalani bongo na manaka ya bapaya, mokolo mwa lelo mardi le 7 février 2023, kolanda bongo manaka ya bapaya. Kasi ya motuya tolobaka ntango toli kolanda bongo émission ye mokolo mwa lelo ezalaka te na ntina ya kososolisa bino manaka na kati ya calendrier africain. Nde topesaka mpenza ntango mpe ngonga na bokebi inso kolandaka manaka lolenge kani toli bongo kolimbolela yango kati na calendrier africain. Bokoko na biso bayindo tozalaka bongo na mikolo minei na kati ya poso, 4 jours na kati ya semaine, mikolo 28 na kati ya sanza, 28 jours na kati ya mois, mikolo 364 na kati ya mobu, to mpe 364 jours na kati ya année. Epai na biso mikolo ebongwanaka te lokola basusu, mobu mosusu motango mosusu, mobu mosusu motango mosusu. Epai na biso lokola mikolo elaka se 28 na kati ya sanza, mpe basanza na biso ali 13, ndenge oya kozalisa ete na mobu na mobu, na sanza na sanza, mikolo na biso yakala se lolenge se moko na kati ya calendrier africain. Nde tokopesa ntango mpe ngonga na biso kaka na nzela émission ye nde kosunga bino mpo koyeba lisusu bozindo bwa manaka yango. Soki bankokoso, soki mituna mikozala, bokobenga biso kaka na banimero ezali bongo affiché na 7 ndo Vom Télévision mpona kozwa bandimbola ya malonga oyo kosunga bino mpe lisusu mpo bokoka bokomaîtriser na bozindo lisusu manaka na biso na kati ya calendrier africain. Ezali moko ezaleli ya bakoko na biso. Tosukaka biso na bino wana te, balandi ya Vom Télévision, se na kolimbolela bino manaka, kasi tokoyaka lisusu na esengo nyonso mpenza mpona kotombela mpe lisusu na babotami nyonso ya mokolo mwa lelo bisika bozali, bambotama elamu, bambotama elamu, ba motukulu ya mbote na bino banso bisika ye bozwami. Tata mokeli balongo bakoko babakisela bino mpenza mikolo ebele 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 na kati ya bomoi na bino, na ntina ete bokokisa maye iye bosila koya na yango na mokili na bino. Mpe lisusu baye bozali bongo na mposa ete tosepela lisusu elongo na bino mpe totombela bino bambotama elamu na Vom Télévision, bokobenga biso kaka na banimero ena ezali bongo affiché na 7 ans de Vom Télévision. Avant 48 heures manaka ekomela biso na mesa ya mosala, tolengela yango, tokoka kosepela lisusu mpenza na bino bomomesano lolenge tomeseni mo kosepela mokolo na mokolo elongo na babotami na biso bakobotamaka. Kasi tokosukela kaka wana te na kosepela bongo bambotama. Vom Télévision, etando ya bonsomi ya baindo, ekuke ezali bongo ya kofungwama mpona koyamba bamanaka nyonso oyo kouta ongambo ongambo. Bokozala na posa mpenza ya koya tolobela mpe tosepela na yango na Vom Télévision, mabala na bino, masolo na mabota, bite na bite nyonso tu bozali na posa ete manaka na bino eleka na Vom Télévision, bokobenga biso kaka na banimero ena, bokozwa biso mpe bokozwa manaka lolenge nini bokosala mpo ete ekomela biso na mesa ya mosala avant 48 heures. Totondi bino mpenza botondi mpe ekuke ezali ya kofungwama, boyei bolamu mpona bino banso balandi ya Vom Télévision na bisika nyonso ye bozwami. Tokozongaka lisusu kuna na eteni ya régie kotala nini balengeli biso lokola video du jour, esika wapi tozoka bongo moko ya mateya kati na mateya na esongi ya nzela Mfumu Nkusu Nkiambo Nzala Mpanda na Ngola. Tolanda biso na bino, tokutani bongo na nsima ya elema iye. Congolais, kende sikoyo na Matthieu 15 24 ti na Matthieu 15 26, avandi na se ya mesa ya bana bakonzi mpo na kozela ba ekweyaka. Alors soki bana bakonzi bale dendo, ye azeli bisuka, bale ngulu, ye azeli makoso, balati balati, ye azozela babwakela ye. Yango wana tolongwe na notion. Omoni, ndeko na Zulu, ntango bakoko bazalaka avant mundele aya, est ce que mbeli ezalaka importé? Epasola ezalaki importé? Pau ezalaki importé? Motonga ezalaki importé? Eloko te. Matondo mingi na Mfumu Nkusu Nkiambu Nzala Mpanda na Ngola, mokobi misala ya 1921, mokitani ya Mfumu Kimbangu, mpo na nzela na bango nde maye bakotalisaka biso ezali na ntina ya makasi mpenza mpo na bolamu ya bomoi na biso. Yango ezali kokumba biso lisusu kino na lisiko na biso. Tolobaka yango ntango nyonso, maye manso na esonga nzela Mfumu Nkusu Nkiambu Nzala Mpanda na Ngola bakotalisaka biso, soki tozwi yango, totia yango na centre bomoi na biso, boyeba ete ekokumba mpenza mbongo wana na kati ya bomoi mpe na kati ya mokili na biso ya Bayindo. Kaka toyoka, totosa, tosalela nde esika lobiko na biso evandeli. Matondo mingi na équipe technique mobimba ya Vam Télévision bakosungaka biso mpo tokoka bongo kokomela bino lisusu na bonzenga nyonso liboso ya baetando na bino. Tozongisa matondo mingi na tata Mbala Mantiadila Petit Mekosto kuna na nsima ya kamera, onini te na DT Kwaku ya Kalau, équipe technique mobimba na mosala oyo bozali kosala mpo tokóma lisusu liboso mpenza ya bandeko balandi na bonzenga nyonso. Mpo nini te na bino bandeko bande Vom Télévision, kotonda botondi na bino na ntango mpe ngonga nyonso oyo bomiseli bongo kopesa biso na ntina ya kolandaka bongo émission ye mokolo mwa lelo. Mpo na biso na bino, tokutani lisusu bongo mokolo mwa lobi na kati ya manaka na biso Kimia ya Mfumu Kimbangu okati ya mabota. Botikala malamu. Manaka ya Baindo, calendrier africain. Manaka ya Baindo, toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Ebele bayebi te uta mokili ekelama, esalima mibu ebele, olelo eyebani te, esali bambula ebele, oyo moto moko ayebi te.